okutie lokolo mona kaya sala ba kiech nae azotongo bitena landa. Est-ce que source ya mbongo wana ya merveille kawa kawana uyibyango? Oye biango te bande ko tozo kende na kokufa monde zo kende na kokufa pona nini tozo meka koyeko la pasité biso ba fi alelo to meka na no koyeko la pasi lelo komika so mobala lingio na nzela donc mobala so lingio lelo ozo kata sonité na mona ki fimo garçon mo zo betali solabi na lingi mo sina matanga et puis na matanga na air nini na lingi mo sina 23h30 ngana ke kolala na matanga ye pa na matanga mazo betela ngali solo mwana na yokutu na yebite omuninde na zaboye omuninde na bunana mwana ngana tondi zaboye amelaka fo na sombele kwa kier abina dema don na 0h potoko makaka 0h don sugi inergiste na 30 minutes wana asenga tabilo 14 na yebiyote yango zo mona biso lelo ba jeune. Merci na balandi nyonso ya maréchal pro tv. Merci na batu nyonso balingaka fifinzeba toujours na quatrième mission na biso ya conseil ya basi, conseil ya ba mama, conseil ya ba jeune fille, conseil oyo sala ka biso tozala vraiment bien makasi et conseil oyo ekolisa ka biso pe na ba makanisi po sala ka kitoko makasi. Et toujours na quatrième maréchal pro tv na zo senga bino bo s'abonner ma suivement, bo s'abonner potso bozo s'abonner boko sala de cité na kati ya maréchal pour tu veux et nazo profiter ko pesa mbote nanga na mon boss de boss papa Richard Madeka et sans oublier ma maman chérie maman Bernadette maman nezo se yena benga kaye maman na fifi nzeba et tozo kende vraiment na maman ya likambo ya tongo ya lelo toujours na conseil na biso ya basi bon nazo ebate biso ba jeune fille conseil ya basi oyo batu bakanisa kaka so de ki na télé fola ki sabatu koloba bêtise ko sala n'importe quoi ko e bandenge nini ya kosokola ko e bandenge nini ya kosala nono waneza conseil oui eza pe conseil ya malamu ya kolakisa mwasi msusu fo ba sokola kandenge nini fo ndenge nini osokola kanzoto poli peka na yo bi masolote fo ndenge nini obrosé o minu na yo et bi masolote ndenge nini ya kunika lolemo na yo poza la bien na oya ko ya lobi poza olokola mobali bandi konanga ya basi vraiment bolanda nga malamala parce que nalinga kabino mingi na kati emission na biso conseil ya basi biso basi to ebaka ko bongisa comportement na biso premièrement comportement na biso basi ezo zala vraiment kitoko te makasi yango zo mona lelo o mona mona mwasi kitoko mwasi kitoko tozo tula pona nini tozo kende kotonda na bangomba tozo kende kotonda na biglise pona nini tozo kende kotonda na biglise me tozo yeba mabe oyo biso moko tozo sala yo kanisi lelo na uchi hotel na mbali na kie na sali buzoba alilobi na kengomba ataso na kino fonda $10,000 nzamba koyo kanguti parce que lelo na kie na sali bosoto lobi na kina ngomba tsamba ko yokate bandeko na ngai to meka nanu ko yekola ka pe pasi biso bandeko basi tozo yekola pasi te lelo ndengo zo mona generation na biso ya lelo eza pasi generation na biso ba fifi nze ba boye eza pasi don pona za la bien fona za na mibali 5 8 nazana moko apesa nga ya body nazana moko apesa nga ya crepe nazana moko apesa nga ya robe me nyonso oyo ezome mabiso wapi bandeko na biso basi parce que lelo nazana mibali which oui eza bien po batu ba mona fifinze ba zo apparaître na télé batu ba mona fifinze ba alobaka bien fiana lataka kitoko azo cha bakabelo ba $400 lelo ke awa lobi awa m sou par jour ozo leka na mibali misato et place même ko zwela malade oyebite parce que lelo tozo banga ka sida okomuna ba jeune fille belé lelo okomuna na maboko na bango bazana ba comportement omuna jeune fille atia tonga ya 5 ans poazo razemite metan ozui anti ya tonga ya 5 ans est-ce que ozui pe anti ya sida aujourd'hui anti acidité au kangino mabota
malam kuto tika to botaka bana kem sous le loya ozo virus iza pasi makasi pona biso basi en tout cas to meka koye ko la pasi ce qui tozo ye ko la pasi na visa bien yangozo mona lelo mutu nyonso jeune finyonso azaka na posa kuta mobalo azana ngo mobali na ngafaza na mutuka mobali na ngafaza la boye mobali na ngafaza la boye mobali na ngafaza non mbongo baluka ngo lelo jamo ko kutaka mobali moko asomba ba immeuble mobali moko atonga ba immeuble na ye azana mituka na ye et lelo kutani na mobali ya bongo aya zuyo o fifinze bayaka ala kishonda est-ce que source ya mbongo wana oui bien ngote tango koyana nda kwa merveille kawaga okutie lokolo mona kaya sala ba kiech na ye azotongo bitena landa est-ce que source ya mbongo wana ya merveille kawaga wana oye biango te bande ko tozo kende na kokufa monde zo kende na kokufa pona nini tozo meka koye ko la pasité biso ba fi alelo to meka na no koye ko la pasi lelo komika somo bala lingio na nzela donc mobali so lingio lelo ozo kata sonité na mona ki fimo garso mo zo betali solabi na lingi mo sina matanga et puis na matanga na air nini na lingi mo sina 23h30 ngana ke kolala na matanga ye pa na matanga mazo betela ngali solo mwana na yokutu na yebite omuninde na zaboye omuninde na bunana mwana ngana tondi zaboye amelaka fo na sombele kwa kier abina dema don na 0h potoko makaka 0h don sugi inergiste na 30 minutes wana asenga tabiloko 14 na yebiyote yangozo mona biso lelo ba jeune fille tozali susu na valeur teliboso ya mibali tomekana ko bongisa eloko yo biso bande ko na biso basi tomekana ko yekola pasi za nini elelo basi oyo bazo ye balelo ke na linga mobali moko tona kutana na pasi bazati ki akutana mobali moko boye akabelanga 5000 francs lobi akabelanga mo 10000 francs tona pesa mobali na nga mayele ya koluka ndenge nini bazwa kambongo bazati yozo envier kaka lobi na sana mutuka lobi ozo envier na sala boye est-ce que papa wana pozwa mbongo. Emu susu. Eza mbongo ya makila batu. Emu susu. Ake ndaka kosede njoto na pozwa mbongo wana. Aloro yozo wa mviya ngozo mwona lilo biso wa jenifito zo kufa. Paske bozo kantaka ke maladi za sida. Infeksyo pezo boma. Eza nabe infeksyo mususu. Sege zyo mwona mwasi. Okukate okukufa. Ya ngozo mwona. Ezo pesa pasi. Lilo mwona mwasi ya okutana mbali lilo. Na 9h. Papa kabila nga 50 dolar. Pesa 40 dollars et mobali tango mona yo po 50 dollars 40 dollars yé pa pe sur rendez-vous to kutana na 19 pona bimana te moza na po sambongo ozana chwate okoluka OCD ozana chwate ozoluka OCD pona nini ozana po so apparaître na miso abato bande ko ngai obotama na fimo na famille moko mama bino te gambala na coin papa bino aza sentinelle quelque part yozo lukoza la ba camarade ya bano bazozwaka ala mungina tanga yo betelo li solo fifi mama biso pesa ya ngaye msusu 1000 dollars na tsana poche papa biso pesa ya ngaye msusu arja de poche 2000 dollars na tsana poche me yo bosani ki papa na ngateka mbala mama na nga ma papa na ngateka aza sentinelle mama na ngateka mbala me yo ko luka okomi ko luka kwa vie vie oza ya yoti oko luka lelo o luka mibali 50 100 et puis mibali ngo ya lelo pe bakoma na nko mibali lelo bakoma na nko penza pona kaleza ki ofanda penya westere ye na ndenga mabete oka pa westere union ye na ndenga mabete oka penya kende fifinze baleka zo mo 200 zo mo 500 me lelo mobala poto kwa kabelo mbongo ya poto kwa kabelo mbongo sika considera ka yo pour me bala on peut apporter bah timbela na bangoje ayebi kie ne no tindela petite na mbongo petite na zana mo musufra na mona kishasa o ye pasala nini akendo kabele mbongo nanga nakala bafi bando mona mibala poto lokola bazoba o ya boyebi ke check fendi moi akotinda nga mo 500 nanga et puis me bala poto ngo bino peka biso moko basi muto pesi ba maele to pesi ba maele na sans nini o bando vanda na yo ovandi na yo mobala bato avanda kana ye abike finze banda zaboye afutela mwanda ku finze banda zabo fala ta cha plants
facha mon maquillage, facha mon cil pour les canaux misuwa bima bien. Kaka yo moko, oluki bangage, maba monoki, nana prêtre mokobo. Oluki mon yibi mokobo, yo soka mbon wabato apasi, ya mbale bato apesa, fo apesa yi. Bozu bo pesi mbale bato apoto maeli. Ele lo bande konana kosa binote, po mbale apoto akabelota $50. Eh! So moi mbale apoto atinde lo ba $200, seki. Ana ba video na wabomba. Po mkolo ko meka. Ozo a resita na yo. Po anini ya ibi. Eh, ose ngani on mbonga garanti kombe 500, sa va na otinde o $500 po mizate. Mi se langa video mone longi tinde langa. Mutambu. Tondo zana oko mo banga. Na statyo ko pibiliete. Oko chelo moto zo banga. Po 500 ni kanga yo penza. Po anini lo koso. Mi so se fimo ko se bien édiqué. Ou te kina fami moko eza penza ki fami moko zo senge la respect ou koma ne ba niveau ote. Yango zo mouna le lobi soba jen fito zo sambwa. Tozo sambwa pona nini. Ou te mousa koza la kana yo kaka. Ayebi ki ou lubaka mingi. E fia lubaka mingi alinga kabwa za la boue. Ou mouni lobi ba yozo mouna ba jen fimo susu. Histo a mouni ucho le kaba ndi gona ngaya pasi makasi. La fiale n'a toujours quoi paraître dans mes soins bateau. Bamou n'a pas sala n'a pas sala pour les ala bien. Alors, jeune garçon, on a sali tout. A négocier avec ma camarade, il y a un foutu flat. Et il y a un côté de la flat qui a drogué fia bateau. Il y a 15 personnes. Il y a 500 dollars pour la messe. Après, il y a 15 personnes qui ont sali les vidéos pour les ala qui drogué. Il y a un sang à bande de Konanga. Biso bande ko basi tozo mema vina biso wa peza nini po tozo ko capacité pourquoi tozo ko capacité po bonzambi na kati na biso pe ezate emisho mo ota ko sala na yambaka papa Serge abeta li solo moko ezaki vraiment important makasi po na bande ko na biso basi to meka ko zo bizeli ya ba mama biso ya kala to ko zo bizeli li wana ndenge nini na kala mo na mama la mkina tonga kangi suki ya maboko 4 no mo na mobale ya kufa ye Mubalo lande kaka. Mubalo linge kaka wana lati robe mwa mula iti na makolo. E pi robe anso tele ngon lelo na mwa biso toza. O kuta ngon biso na wendi bote kon 500 francs. Oka robe mwa zangata sens. Mwa mwa mama lati robe wana. Akangi suki na maboko. E mso pa pokome futa mbila. Mwa mwa mubala so lande na simalowa mwibi. Me biso lelo. Ozo obligé foke ko. Soko zana ngote ozo obligé foke ko yiba ya ko yibo biko ko defa ta ya ko defa. Pour la nini, ou apparaître toujours dans mes soins. Et ça vraiment qui te côté. Et ça vraiment ma lame, te biso bandiko basi, te yoko la passi. Y'a un zo mouna lelo, mouba la lingyo na balabala. O vandara na makala, ou esi mouba na vandara na kasavubu. O vandara na yo na mombele, ou esi mouba na vandara na siper limba. Bokenda ki ambiance na mouba li, mouba la zana moutuka. Ayo kicho na siper kwa yanko woko tanaka chalupango. Yo zo zela, mouba la demari po banda bambangu na 0R. Bambangu yo banda poko tabatinele, bo soba bomiyo. Po na ninyo sona lokuta. En tout cas, faut la fière na onza mbasalio. Soit pas dit que so obote mi na famille mon goza pauvre. Mobali waza mutuka ko linga ote lokuta. Et lobite que so ko vendre na kata kalamu. Mobala ko buta po dote po ya obala o. Lokuta. Iza la raté. Biso basi to meka ko ye ko la o iza biso. Sa la fière ya onza mbakelio. Oyo za sale la on fière. Totika ko envier ba vie abatu. Ozu vie abatu muso melati sa. Au kendo défi crêpe, au défi pantalon, au défi body, au défi même na kabelo tina mutu. Pour apparaître kaka na kende ambiance moko na mobali wana. Na kende ambiance moko na mobali na mona ngai. Na kende ambiance moko na kende boy. Alors, lokolo so mi bimisa oyoza. Mobali pe ayebi ke mosi na nganda za boye, mama na bangonda za na sala ka msuna BJ. Papa na bangonda za na za directe na snel. Alors, si kwa biye mana ofre la isake, papa na yo Aza directeur na snel mama na yo sala kana budget alors komi siko yo obligé ya ko sedaka njoto na pa mibali 8 10 ya ko sedaka njoto na yo pa mibali pa n'importe qui okoke ko lana mutali boma poka kam susu ozwa moins $20 poza moins $10 o luko somba crêpe na pas yo mi pesi bande ko na ngaya basi to meka ko luka ko bongisa to meka ko luka ko bongisa vie za kana ona précédé Lelo, même n'engue to vendi na binoa,
président na biso ayebaka te kelelo akoma président aza pe na fina ye o apasaka pe aza pe na ba pasi pe o ya monaka melelo nzamba tomboli akomi se président. Je ne dis pas que les gens qui ont été famille ne sont pas si makasi. Ils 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 ne sont pas bande konanga musala oya pasi tozo sala e musala oyo tozwaka mbongo na biso pwe sungata mama o atangisinga mo classe ango musala oyo sungana chata mo plante nanga na so mata mo crepe e yazwaka soki lelo zuba relation na e ba pesi mbongo akendo kabila mobali moko a bomba soki mobali a pesi mbongo akiko pesa mobali moko a bomba e azaka na mobali na ye moko a prepara ka venir na ye njoka la fille akoma na e marchandise ya batata mibimba yake awa babimina ye ake ababimina epwa kongola kambongo abimake pa mobali Alex ke ngana za grave na ebani monde entier parsi par la batinde la ngambongo na western joke za yangote bakoma sweka vandi don ekoma loko a cop telephone sonné allo fifi boni eh ndeza buto okutana aka na mwa 20 ye pa bité ba excellent ata mwa 30 abité ngana za ngana 20 ale mona la fille ya ke don kicheli ya propre siku ya banandaku kicheli donc kicheli ya banandaku siku po otomuna ya banandaku teze ya mutabimina 0R akiatemi na boulevard do ya telephone siku ya banandaku po banandaku beli ba koma bongo omuna fiota mona telephone ya $850 omuna fiota mona telephone ya $2000 ozo envie eh ya chekabelo ya $1000 saka lokwa nganga kuna leke na kitoko mama keba to chikavia kwa envie zala fière na oyoza ozo mona ba fiana azana telephone na ye omone na moya lala kana ye pungi momona 0R telephone ke soni omone abimi akeyi tango abima na tonga banjo konté 5 ta yo mteme peli ko ebima kambo sala rate ayo tango ko luko landa eko kwesa yo eluki eboma yo bandeko to e baka nini to sala tuba makamuni to sala et puis auto sala et komemela biso nini et camarade nanga oyo azwaki njoto na ye akomisa ki ngo marchandise pona mobali oyo azalaki kuto atate ki lobby akobalanga tema ya sakina bolingo mobali atiki njoto na ye koma marchandise ya batata mibimba po bazwaka mbongo akenda kopesa mobali et lelo bande konanga mobali wana to loba o la fille a souffrir elle msule lo akoki ko se retrouver pena malade bona kopesa mobali mbongo mobali wana ke kubala mwasi mususu e biso nso to telemaki na likambo ango to lobaki mwasi o azio na tango a pasi mwasi o azio na tango a souffrance a se sacrifier pona yo e lelo yo zwi mbongo ke kubala mwasi mususu e mobali azongisi a lobi ngana banda ko tinda la fi ake kosala ki ndumba te pena banda ko tinda yete akomela nga marchandise po ayo pesa nga mbongote azaba jari ya basho pena ko ki kobala te elelo biso bande kona biso nyoso to samusala o to meka ko bongisa to meka pe ko supporta ka pasi po to zala lobi pe considere na societe pourquoi pas ba considero pende ba considera baninga ba to banda musalo liboso na biso bazwa resulta ya malamu elelo biso ba toye musalo sima to me mangona bandenge ya mabe ezo sala soni makasi ezo sala soni makasi toza basi to bosa na raketo za basi lobi pe e singa to vana banda kwa mabala lobi pe toza na vie pe to koki ko vivre lobi pe to ko bota bana bana wana bakuzana posa pe un jour bakuzala na posa koyeba ke mama na ngapa banda ko sala musala mo intel o nyonso to salaka eza rétroviseur lobi lobi mo ono akola akutala ka sima ah mama na ngazala kana ni mama na ngapa banda ko sala nini alors to sala kana ba limite ya ko sala ba biloko mususu po lelo na leka po mobala linganga est ce que fona lak saka ka lesona ngana tv non est ce que pona leka po mobala linganga pona lexera mutaka nanga na TVT pona pesa conseil a basi est ce que funa tika ka mutakala nanga kisa masoko te pona pesa conseil a basi
ezate ke funa sala sugi ndenge nini pona beauté ozo pesa conseil oui tolo bakana biso ngo tolika ka ozo pesa moi si face sokola ndenge nini moi si face la boy fo nika mabele fo sala boy posa la propre posa salité te mapekano bimate na katikata makolo eza la propre eza la boy mais c'est pas dit que na kolongola bilamba na nga na koma lokola ngane mutu sukoyo ndenge balobaka ke tozo kende donc nazo sala musala moko boy na pratique mbala moko donc ndina sabo mipende nga wana na panti makolo nga wana na musala bo wana te wana te parce que vie eza liboso zozela na biso ezozela biso via malamu toza basi tokobota babiloko yo elongwa katetika la kata après 50 ans bakozongisaka ngo ale lobi lobi oboti mwana olobi akomi ministre oboti mwana olobi akomi président de la république parce que toyoka kama solomo sue beta maka omwa li solomo ko yakala okute msuye bota mate me beta et comme même sous ba luki vidéo maman na luka kem sola kisa o monita ba sokola ka boya tsikala mutakala na tv ba zui vidéo wana ba zongisi yango en même temps mwana wa koma ki président de la république Yebisanga. Même sous yo kozala ozala ki susute oso kufa. Et loko nino kotika na mémoire a mwana na yo. Toluka to ekola kapasi. Parce que so to ekola pasi to kozana ba limite ya kosala makam susu. Parce que so ki tozo ekola pasi to kozana ba limite ya makam susu. Mais so ki tozo linga ka to envie vie ya baninga. Donc na kosala nyoso pona koma lokola bango. Mais ça bon côté. Et ça vraiment bon côté bande ko nanga nyoso bazola ndabiso bande ko nanga ya basi. To meka ko yo ko la passe, ozupe mobile na ona passe, o supporter epe. So ka pesa ko 3000, a pesa ko 4000, o mekipe ko supporter, o pesier ide papa. Ne mo pesa nga 4000 o. Se ke so ki lo bien o kangisi ko mata 20000 pesa nga na zwa ta mapa. Na zwa ra mapa na sala carte, na fin du mois ba futanga. Et le loge mobile non a poto. Oui. Le loge mba ko sungu mobile non a libanda mbuka. Mobile yana ina idea ko sunga yo. Metan wazo sunga yo. Yo ko bima godo te azo pe sombo yo pe sa koto. Tout sa bere e grave. Et le loge mobile mso sunga yo wana yo zo ke ko pe sa mousu. Mousu sona sebi ko zan place mouzo. Ye ba obalo te. Eza loko la, yo mwasa li bala. Mwasa li bala. Obimana makamu mo libanda po sepeli sao. Yeba mko libala no ekufa. Ava na yote po ebi kwa cheli. Oyo sala kina ndaku na yo. O sala mpe mko boza na ye. Do ava na yote. Alors biso basi, foto zala kape mayele. O sali ka mususu. O mekina komi tala. O mi peze nanu. Eske lika mbo na osta tala. Lobe kome melanganini. Resita na ngolobe zanini. Paske biso basi total aka ao. Don total aka ao. Tota ka le présent tota la oezo yate alors elo ko anisa pasi makasi pona biso bande ko na biso pasi donc to ye ko la kape pasi ko ye ko la pasi eza bien moi si fois ye ko la pasi ozo mona pe mabala le lezo kufa o moni mobali avant de 2 semaines lo ko leza te famille moi si mbaba yebike mobali na nganda zana ta 100 fois na poche zate donc to ki le lo balambite akep me masango pa na bango so ki mbala la te ka le so ko toboka leki na mwasi abike mbana nga leteka leswa utoboka. O lipeka mbana nga ndisa nibi masolo. Na leki na ya mwasi abike mbali ya enda zana lipeka nibi msaka solo mwasa. Kante umu naka semeke ya nakacha lupangu ba. Umu ba leki nyosu. Umu akata bengi. Semeke na nga ya umu nake semeke ba opeze ye. Ba opeze po ni. Ozana valer te e pa baboki. Lupa ba semeke. Valer nyosu se sila. Eza la rate. Po anini. Biso basi photo yeko la rapasi to e baka ko gérer makam tant ozo e baka ko gérer o ko e baka pe ko gérer société en tout cas on azala ki na ngo ya ngwana ya ko partager na bino na kati ya Marisha Pro TV na bikie bato balinga fifinze ba na za toujours wana pona bino na ba conseil pona basi na bikie bele ba lobaka makam fifia lobaka est-ce que emora za la rabongo e bele pe bazela na ba surprise non na kati ya Marisha to te ya to sauter ya photo loba toko loba nyoso esenga ko loba toko loba moi si faza propre moi si faye ba konika lepeka moi si faye ba konika mpende moi si faye ba ke na katikati ya mpende ba tache za la te faza propre faza la boy mais to sala ona ndenge zolonga bana na ndenge moko ya propre na ndenge bien et puis na ndenge moko ya respect na ndenge ya malamu
na ndenge ya mabete ikozala vraiment kitoko makasi. En tout cas nazo pesa merci na ba obalinga ka fifinze ba nazo pesa merci na bato ba sepela kana musala na ngape ba obankuraja kanga nazo pesa pina merci na mon boss Richard Madeka na pesi merci na mama social na benga ka la mignonne. En tout cas ba gros bisous à toi na pesi mbote na Guilin Kambi Force One balobi mobali ya mbinga mobali atai do ba gros bisous place aux ali na pesi mbote na nga na mama Bernadette mama Nezosé. En tout cas ba gros bisous à toi na pesi mbote na mama Perpeti na Katia Londres na pesi mbote na Odi na Birmingham ba gros bisous à toi na pesi mbote na batu nyonso bazwaka tapo na kufinga biso na musala o et puis bazwaka tapo na kufinga fifinze ba mbote na bino. En tout cas pour continuer toujours na kufinga et pesi biso toujours makasi ya kusala musala oyo na pesi mbote na Ben Kadeka bantu le patron du magazine Info du Peuple ba gros bisous à toi na pesi mbote na ba oyo nyonso balinga ka fifi sans oublier na nga ya chéri ya motema donc Starleta donc Starleta Mimosa ya Mimi ba gros bisous à toi na Katia Paris donc ye ba benga ke ya motema Starleta Mimosa ba gros bisous à toi ce qui totali na sima ya caméra na monye moko ba bengi ya Zaza et merci na ye moko JPS Aboli le grand monteur na Katia Maréchal Pro TV sans oublier mon bébé Léa et mon bébé Joël Makani. Je vous aime beaucoup. À la prochaine émission. Merci beaucoup. Ciao.